Congo ya biso tu ya mwana mboka nikoza milema pour vous envoyer vos colis pour vous envoyer vos voitures na desme na pamba biloko ye na desme na pamba na priase balobi fouette Congo Congo ya biso tu agence za kaka moko banalmane mais ce yo pour la livrer ba colis to ali awa sur asosa na opala croisement asosa opala juste en face ya terrain asosa na commune Kasavubu. Donc, vous avez dit que c'est facilement. Donc, place, vous avez dit que vous avez dit que à 200 mètres. Vous avez venir à Sosa, juste en face à la terre à Sosa. C'est là où. Balobi, Fouette, Congo. Congo, y'a Bissotou. Agence, y'a Kaka, Moko. Banalmane, surtout dans la ville, y'a Bengi, Dissert, Off. Agence, y'a Kaka, Moko. Ah, on a qui nous sommes mis à pied. Balobi. Mbote bonjour na balandina biso nyonso ya TBTV. TBTV la chaîne de référence, TBTV qui marche ensemble avec ses fidèles, hein, ses fidèles abonnés et téléspectateurs. Merci à vous tous qui êtes branchés, connectés, scotchés pour suivre nos émissions. Merci na balandi nyonso au bazalakawana pour na biso. Eh bien lelo lisusu na tango ya lelo Toliaki Awa, na commune Yamatete. Plus précisément, ici, quand tu as télémission, tu as expliqué bien, tu as juste na Kiyimbi. Hein? Avenue Kiyimbi, Prince Oyo, Batignon, Sobayebi, Ango. Et Ali, Makadam Oyo, ceux qui ont outil côté échangeur, ou comprendre Ango pour Kendenayo, Rompoint Gaba, ou Rosoyango pour Kendenayo, Lemba Salongo, ou Rosoyango pour Kotisayo. Et si tu as plus précisément, na entrée Matete. Toujours dans le cadre, il y a Kobongisa, toujours dans le cadre, il y a Osala Misala. Tu sais pas là qui tu as Kolobela Pé Avenue, oh, parce que tu as en pleine réhabilitation, en pleine reconstruction, parce que c'était déjà une avenue, oh yo, et Salamaka, oh Banda déjà au Salayango. Mais comment qui vraiment na état moko, il y a délabrement avancé. Biso ba et tamoularamo partout, partout. Tobandaye komona ndenge nini nzela ezalaki mabe, tobandaye komona ndenge nini nzela ezalaki na bosoto mingi, ya mwana lelo vraiment tokitaki sur terrain, po totala ndenge nini misala ezolekana, ndenge nini misala ezosalama, yango toyaki vraiment lelo toya kota l'évolution eza ndenge nini. Et tomoni déjà babandi, mais bato bazwi batravo en main avenue Oyo, baza sur place, te selon nos informations, balobi misala bango bosala ngo na butu pour éviter les embouteillages. Pour éviter les embouteillages, et yango bazo sala misala mingi mingi na butu, mais ba chauffeur bazo loba ba ta moto bazo loba sans pour autant ba yeba pourquoi bater ma banga oyo. Alors pour na bango bazo kanisa lokola ndenge bater ma banga oyo ndenge bazo buka pour ba bandela nzela basundoli, alors que tant ou batu toza tant ou biso toza kolala bango bazo salamisa na bango pour éviter les embouteillages. Quand même ça entre moko ezo kene na biso ti na matete. Ba transco et le kakawa, ba mituke le kakawa, ba moto et le kakawa, yangwana musala o balingi ba sala yango na butu, parce que na butu circulation ezalaka penza mingite. Alors na kosenga na ingénieur Give to kene male malembe to la kisabino ba image botala ndenge nini avenue Ezali, parce que tant que tu as dit que tu as dit que tu as finition na yango, bon on a quand même dit que tu as dit que tu as dit que. Alors suivez en image ensemble avec Give Moke. Yo te tengo en altar.
te na yo e papa o salilita makasi pwete ngana longa papa e akosalite na yo e papa o bundi etumba monene kuna na golobota papa e some bonga ki ponanga ya ya e yondo di maki yango papa e Sokondi maki kokufate Yesu mevina nge kokaki koza wapi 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 papa e Akoze alite na yo e papa obundi etumba monene kuna na Golgota papa e Akoze alite na yo e papa matingomba Golgota kwete ngana bika papa e Akoze alite na yo e papa osalilita makasi kwete ngana bala papa e Akosalite na yo e papa osalilita makasi pwete ngana zwa musala e Mama e papa e Sone boma kipona nga ya ya e Nyonyo di maki yango papa e Papa na ngelo mananga eh papa eh patokoli ni komana mopanzi eh kaka ponanga papa eh bala tisi ko tendu bena moto kaka ponanga papa eh baba keli yo ina monoko ya monoko solo yesu kaka ponanga papa eh Sone bonga kipona nga Yesu yondo ndi maki yango papa e mawa e papa je t'aime tu le sais je t'aime tu le sais je t'aime tu le sais et mon cœur bouillant d'amour mabele bakolo terrain balingi pe bapesa maloba na bango par rapport ya ndenge bazo sala nzela baloba ndenge zalaki posa ya motema na bango niyo bakoki koyebisa na bakonzi ya mboka oyo bazo salisa nzela oyo bonjour papa bonjour mama te monyo awa na kati ya kiyimbi yebisa biso ba impression na eza nini par rapport ya nzela ndenge bazo bongisa pe nzela ngo zalaki ndenge ni bon ba impression na ngai ezali boye nazali chauffeur toi pine na sala kana kiyimbi matete Bon, Nzela vraiment et boukani moi tango molai bandaka li bandana na prince til bosa ba maser. Mais fomi ba bandiko boukela Nzela batiki ba mabulu misusu. Bo bandamo wana batiki wana okomona moi ba place o ba bambi suka suka yango pe ekobuka na kaka. Il faut ba bandako buka bandaka e pa ba maser tiko bima na prince. Mais basukeli yango ndambu oleke babuka ndambu nyonso tu mais babuki ka ndambu ndambu sweti kali. Tiko tozo senga babuka bandaka e pa ba maser ti na prince. Déposant la bise et zabon. Voilà, merci beaucoup. Merci, maman. Voilà, tu as un peu de soucis à papa. Papa, tu as un peu de soucis par rapport à Yanzela. Bonjour, papa. Bonjour, maman. Oui, papa, malobanae zani. Bon, malobanae, na sepeli, ndenge, bah, c'est la moussalo, na sepeli, mais, il est bon, on a regretté. Nzela, bébé, moi, moulaï. Bango, bah, souliga, ka, bazou, moi, ndamou, fallait pas banana, ma sœur. Bango ba suki mwandambu siko wana suki gotikala kwa suku lobi lususu ebuka na lususu so bo pusa bo mwana ninge buka ni buka ni baba masemba bango ba zuka mwandambu bon zele sali combien de temps depuis nzele salama depuis 1 plus 4 ebeba ka place mbale ebebi awa na koko matete déplacement mte bibi donc nzele za 1 plus 4 ne mte sala ki nzela o na po ki imbi wana 1 plus 4. Et bébé, parti yo, on a souka pour qu'on t'aille passe, na koko matete. Okay. Parce que je suis bébé, mais
Merci. Ok. Venant glorifions les très hauts, il mérite l'honneur, la louange, la gloire, l'adoration, Jésus. Alléluia, alléluia. Ah, on va danser, on va souquer pour la gloire. On va danser, on va souquer pour la gloire. Ma vie est si basse, c'est pour ta gloire, c'est pour t'honorer. C'est que moi je sais ce que tu as fait de moi, Jésus. De les ventres de ma maman, tu m'as choisi. De les ventres de ma maman, tu m'as choisi. Yeah. Oh, voilà pourquoi I love you. Enga, nalinga yo. Et moi, je t'aime, Jésus. Oh, tu kanga ina yeba. Chauve. Positionné, tu m'as stabilisé, tu m'as donné l'opportunité de vie. Oh là là, yeah, hey, oh oh oh, yango na na yebi, jove, tika na pesa yo lokumwe. Mon âme te loue, mon âme t'adore, Jésus. Sans toi, je ne suis rien, Jésus. Jove, oh papa, mama, yeah. Élevons tous nos voix, glorifions les seigneurs, les seigneurs. On y va, go. Jove, Jove, ti kanape sa yo lokumwe. Jove, mama. Salite na yo e papa o salilita makasi puetenga na longa. Ako salite na yo e papa o bundi etumba monene kuna na golobota. Sone bonga ki ponanga ya ya e yondo di maki yango papa e. Sokondi maki kokufate Yesu mevina nge kokaki koza wapi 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 papa e. Kozelite na yo e papa obundi etumba monene kuna na Golgota. Akozelite na yo e papa matingomba Golgota kwetenga na bika. Akozelite na yo e papa osalilita makasi kwetenga na bala. Akozelite na yo e papa osalilita makasi kwetenga na zwa musala e. Mama, papa, sone bonga ki ponanga ya ya e, yondo di maki yango, papa, ya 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 ya
kangi longa nanga papa bato boli yo likonga na mopanzi kaka po nanga papa balatisi yo kotya nzube na moto kaka po nanga papa babakeli yo soi na monoko ya monoko solo yesu kaka po nanga papa tone bongaki po nanga yesu yo ndo ndimaki yango papa mawa papa Je t'aime, tu le sais. Et mon cœur bouillant d'amour. Le Dieu de ma vie, papa nanga, aux agneaux se ponanga, c'est mon papa. Ce qui est yes, un animal sous son mana potombola, Azaya Motuya ponanga, yes, un angaye. Papa nanga, et mon manama, yes, un angaza, menangeli, kananga, silonangaye. Le Dieu de ma vie, le Dieu de ma vie. Yosa malamu Yesu Kolo Yesu Boli mwana ele kinde nyoso Papa nangaye Boli mwana ele kinde nyoso Yaya nangaye Papa nangaye Yamo siya kuna kai Kolo Yesu Voilà fidèles téléspectateurs, j'espère que vous avez suivi les images ensemble avec Give. Binomoro Botali Molaï Anzela, Kobanda na Prince ya bypass, Topusani à quelques mètres, Tina Katia Kiyimbi, Binomopé Boyoki, Ndengenini Baimbo Kabalobi, et Loko ba remarqué, Nzela Bisika Oe Bukaneli, mais Toyebite, Misala Osoba Osala, Ndengenini An Avenue, d'après ma chauffeur Walobi, il fallait ba Buka, Ti et Sika Otozali. Il fallait pas bander la koubouk et sika ma boulou ezali. Donc, eza devant collège Sœur Anna Fiorelli. Eza école moko ezala a an avenue Kiyimbi. Donc, esika o e bandeli ya kobeba ya mwana. Bino mo bozo mwana transko. Mwaye le kanamala mo ezate parce que nzela ezali kito kote. Il fallait pas bander la koubouka kotoyo pour que ba kende ti liboso na entrée ya Kiyimbi. Juste na prince ya bypass. Mais. Wana babuki ka pembeni wana ezali ndenge bayimbo ka bazomona ezandenge ba telespectateur bazomona mais ba ingénieur o bazo sala nzela oyo société ya OVD bango moko bayebi mayele na bango je ne pense pas que ba rotika avenue oboy donc biso to za wana pona kotambola kotala ba venue nyonso oyo ezana ba kokoso na matete a tebi ke ba venue ezali ya minene pe ezali ba venue ebele ba venu ana nyonso eza ya kobeba en tout cas na matete presque ba venu ebeleza na kobeba tozo senga toujours na président na programme na ye ya chilegelu ameka pe kokota na kati ya matete ata la situation ya ba venu secondaire to mona na matete bazala na ba venu ya moi minene minene pe ezalaka mais soko koti na kati accès na mituka na ba moto eza vraiment pas si mingi kota la molai ya nzela onenge baby. Et ça, une distance mingité. Et ça, même pas 10 mètres. Hein, il y a longueur. Et ça, pendant là-bas, Moulaïm, et ça, Moulaïm a cassé. Donc, et ça, Moussala Moura, on est un clin d'œil. Et si il peut me on a souvent sa population et aussi là. Alors, Moussala, on a dit que c'est un peu là. Tant que tel est ma rapporte au loba, et ça, c'est un peu plus de la population. Et ça, qu'on pousse. Bah internaute na bah téléspectateur bah comprendre en fait parce que biso tozande elobeli biso to lobelaka ba imboka biso ba auto telemaka na mikoto lobelaka ba imboka neti to eto telemi a omona
téléspectateurs, moko to internet moko azokoma. Maman toza a posa na hote toza a posa to mona ba image. Soko ba image ango boko mona boko comprendre ndenge nini so biso to lobité. Boko ya ba ndenge nini ke aizali a venu songolo pakala. Il faut t'expliquer bino en long et en large, tu peux faire une explication nette pour que vous compreniez. Et là, on a dit que ça là. Voilà, les autres lignes catholiques sont venus qui imbi, habitants n'y ont pas de tête, n'y ont pas de tête, n'y ont pas de tête. Nous espérons que Bakondi, car on a dit que ça a mis ça là, va continuer toujours dans ça a mis ça là, et que ça là est un mingi dans la population. Alors moi je pense que les lots vraiment au Sukiawa. Na pesi merci na bino nyonso o bozala kiwana bolanda kibiso et tozo senga bino toujours bo s'abonner, bo partager ba image na biso, bo landa ka yango e bandeli tina suka parce que biso toza wana po na bino. Tant to tele makato to tele marana masekite, to tele marande po to pesa bino ba information o etali mboka na biso, to la ki sabino ba nzela o eza ya kobeba, tozo ko accompagner chef de l'État. Na ba programme na ye ya 100 jours, na programme na ye ya Tchilegelu. Biso na tanya beton, tozo ko accompagner ye. Asala musala ne malamu, tozo la kise epe ba venu oyo, eza na ba kokoso, pour que aya atinda batu, ba ya kosala. Alors na pesi merci na bino nyonso. Na loba ki rendez-vous na bino, ezali, jour ya inauguration, ya so de mouton ya bitabe. Nde toko sepela na bino elongo, toko sepela nenge ni na ambuteya Jésus sila ya kote a tchango, toko sepela na bino, parce que bobanda na biso ne bandeliti na suka. Tozo continue toujours ko rappele que so de mouton ya RTNC, misala eza arrêté. Misala eza arrêté jusqu'à nouvel ordre. Biso peto yebite le pourquoi. Parce que y a de ces informations, oyo, tozo la ranango pe na sûreté, babo ya ko explique biso, babo ya ko yebise biso ba raison, sinon ba journaliste ba zalara biloba loba. Bajoli c'est un souci à foati à royal le bien n'importe quoi à ébine information t mais on a naébi que misala est stoppé mukolo oyo bako relancer misala tokoya tokotu na bango pourquoi ba stoppa ki mais bako nde bako yebi sabiso le pourquoi oyo ba stoppa ki misala wana merci mingi na give moke o to sala ki ne vraiment balade na mokona lelo merci na mama Tanya Muyala babi motema ya papa Clovis Badiabioko. Merci na papa Nico Zamilema, merci na couple Dimampova et merci à vous tous au Bolanda Rabiso pour soutenir Rabiso. Na pesipe merci mingi na muto babengi Monique Masamba. Monique Masamba oyo azoti kate ko finga biso na kata Tanya Beton TV. Monique Masamba ye na ebite soki za mobali na soki za likangu na eboli mbisanga bande ko nanga na ebite. Ye bazo benga ye Bang Bad Manzolela. Ya le bibiso na Tanya Beton awa eza berso ya ba analphabet. En tout cas to pesi yo merci mingi bino mi balé hein. Monique Masamba na Bang Bad Manzolela. Donc so bozana posa a buzz na Tanya Beton TV. Biso to sambela ra nzambe a s'en charger na bino. Parce que c'est anormal ba tuneti biso to zo tambola na moyi. Tozo la kisabino eta ya banzela na biso ndenge zali yo vandi na ona ndaku na yo kuna na poto obandi na oka ko commenter obandi na oka ko finga biso Tanya Beton eza berceau ya ba analphabète. Ce n'est pas juste, ce n'est pas normal même devant Dieu. So ba télémission na PDG Nico Zamilema oyebi ete. So ba télémission na papa na couple Dimampova oya simbi masolo a Tanya Beton oyebi ete. Tant que Clovis Badiabioko 10 fois grand prêtre. Oyebite pourquoi tu as 10 fois grand prêtre. Biso ba journaliste c'était au télémana moite zo bela makambo nzela. Ale yo vandi na ona canapé na yo zo li ambala na yo. Ozo vana na sima mutu, ozo finga biso. En tout cas Nzambe a s'en charger na yo. Botika la malamu, mikolo nyonso na be mission na nga, ba kombo ya batumi bale wana na banda otanga bino kaka. Lora bozana besoin a buzz, to pesa bino sko buzz wana. Hein? Bon continuez toujours ko landa chaîne Nabino, bon continuez ko s'abonner. 2 ans ya Tanya Beton TV. To sala makambo ya minene, nzambaza elongo na biso. Alors je vous dis au revoir, restez entre la main du Seigneur. Merci.